Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Comment na mutu baoba bongo boye Satan zo réclamé. Soki kutu Satan réclama qui Pierre. Ou azala qui pembeni à Jésus-Christ bongo dinilesi. Ça la bémission, mais l'oko ça la passi pour combo ya Jésus-Christ eza diso mingi na monokolete et komi ba wario. C'est là ba rêve na ba songe, il faut zalana pasteur ou azana don ya explication ou ba bengi interprétation. Dans pour la troisième fois, Eli a comprendre que moi na oyo Nzambe ndazo benga na se apo na se apongi. Voilà. Ndomoni prophète Samuel lelo a commis prophète parce que azoki appel na nini na pongi. Eli a bisi tango mungongo wana ekobenga yo ba répondaka boyi. Omoni azaki na un papa, un homme de Dieu azaki na se orientation. Apesi orientation. Kala soko ki mungongo wana ba répondaka ngo boyi. Songe oyo Joseph Azwaki et koko kisama après 13 ans et koko ma gouverneur wapi na Égypte. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Ça dit nous 45 ans na kati évangile. Donc au moins la ka muto leloti. Aux hommes, ce qui vraiment avant dit ça qui bonzabe on a fixé les lots, mais peut-être n'a pas tous les 26 provinces nabiso à coquin peu cause na excitation ya l'église. Vraiment. Prophète de Nilesi azam mutumoko na temps o esengeli to senga to sanga na basala nzambe baza motema ya mawa o baza na Saint-Esprit to bonde la pona ye. Amen. Po réclamation eza makasi na vie na ye. Diable a réclamé. A réclamé vraiment na niveau azanango. Yango zo mona vie oyo a komiko sala lelo. Azo bengisa ba journaliste ko sala ba émission, mais loko zo sala pasi pour kombo ya Jésus-Christ eza lisu mingi na monokolete et komi ba warion. Ba warion. Est-ce que Nzambe wa benga kaye tango kutana kana Nzambe ayebaka ba warion oh là là zelo komoko boyfo et ça la passe pe mao komona mutu baoba bongo boye Satan zo réclamé soki kutu Satan réclama qui Pierre ou azala qui pembeni à Jésus-Christ bongo dinilesi pourquoi pas Satan a réclamé eza be fait à réclamation ya monde de ténèbres aza mutu moko na osenga ba serviteur de Dieu to sangana to bonde la pona ye pour que réclamation ana et ténèbres éthique et libre azonga vraiment na bolingo liboso oyo ayambaka Jésus-Christ. Vraiment bandeko balandi et koloba mosala nzambe azoloba oui et touché ngai et basala nzambe oyo papa na biso denilesa komi sujet ya moquerie sujet ya licho soki penza bolingo ezali eloko papa na ngai ekutia utoloba soki bokosala basekate basala ngana olanda bato bere ko bosekaye mais ngana epesala mao boya nde tosungana tobondela pona po lelo ya bimi na bawari mais peut-être yo ekozala nde bakangi yo na tene ozomona ngai na osenga mingi tobondela pona Denilesi prophète Denilesi. Merci beaucoup message eza lancé maman passe pe appuyer loko wana soki vraiment ekosala manga pe na kozala pona kosunga mosali na Nzambe oyo Satan alingi atia mutakala na ye na polele tokoti sikoyo na mama ya likambo na biso oyo tozaki nango papa na ngai kuchu mais quand un peu kolimbolela biso différence o ezali kati ya songe na rêve malobomboka yo. Merci beaucoup mama passa songe par définition balobi eza ensemble ya ba idée ba imagination oyo eyelaka mutu tangu alali. Vous comprenez les ensembles ya ba imagination ba idée oyo mutu azoka tangu mutu alali. Et puis il faut koyeba que songe na rêve eza différent. Tangu tozolo ba songe eza nini
songe ezali ntango moto alali mongongo ayokaka wana elobelaka ye na butu ke mwana na ngai keba kobima te lobi bazoprepare likama mpo na yo nakopambola yo nakosalela boye mongongo toyokaka sa image mozokaka mongongo ya pamba nde babengi yango songe. Vous comprendre? Donc songe ezali voix audible toyokaka na se ya pongi. Mais mosali na nzambe eza mpe na bato mosusu akoyoka voix audible te mais alali eza kwa na alali nazolota papa ekutu azotyanga maboko wana sikoyo eza rêve to eza son wana sikoyo ezali rêve parce que na kati ya rêve tozomona vision po rêve ezali image oyo tomonaka ntango tolali nalali ndenge olobi ano omoni nga naza koepozele yo maboko ezali baimage oyo nzambe azotalisa yo télévision mobimba nde babengi yango rêve ozo comprendre na bible bible elobeli biso makambo mibale ya songe na rêve soki tokotanga bible rapidement mpona koyelisa ta na biso na Job chapitre 33 lectrice na ngai peut-être lelo azate mais bala sima koya Job 33 verset 14 verset 14 à 15 bible lobi bo amen. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et on n'y prend point garde. Il parle par des songes. Par des visions nocturnes. Quand les hommes sont livrés à un confort sommeil. Alors, Bible lobi nzambe alobelaka biso na nzela ya ba songe. Voilà. Vous comprenez? Il nous parle. Azo pesa biso ba avertissement. Azo talisa biso ndenge ni toko tambola. Vous comprenez? Na nzela ya nini ya songe. Le diable ne peut pas nous parler. Ah, la Bible lobi c'est Dieu qui parle. Bible lobi par des rêves. Toujours dans Job 33, verset 14 à 15. Rêve, c'est une image de mon accident, mon mokile do zika, mon trouble na mboka. C'est une vision on zamba otali sabiso pendant la nuit. Donc zambende alobelaka biso. Amen. Ato loti bazo boma yo bien loti ba cercle loti ba ndoto amabe. Bazo lando pas ba soda je m'excuse. Nzambende atalisio asali yo grâce oye baba plan maléfique. Oyo monguna zo préparer pour na yo. Le diable ne peut pas nous montrer ça. Amen. Pour diable rolingate on alotisa yo mabe oyo zo lingé la yo. Voilà. Donc c'est Dieu qui parle. Alors tant nzamba zo loba nzela ba rêve na ba songe, il faut alana pasteur o azana don ya explication. O ba bengi interprétation. Voilà. A expliquer yo likambo yo kaki mongongo ne lobi boye. Et vision qui est sotalisa boy. N'a pas cet exemple dans la Bible. 1 roi chapitre 3. Tangu nzambe akutani nanani na Salomon. 1 roi chapitre 3 rapidement. 1 roi chapitre 3 verset 5. Bible lobby à Gabaon, l'Éternel apparut en songe à Salomon pendant la nuit. Voilà. Dieu lui dit, demande tout ce que tu veux, je te donne. Donc, tangu Salomon alalaki, Nzambe aye kokutana na ye na butu, ndenge to tangi en accord ya Job 33 verset 14 à 15. Dieu parle par des songes pendant la nuit. Et comme elle a quitté nani Salomon, tangu alali na butu, Nzambe kokutana na ye. Abi sengangelo ko nyonso na ko o lingi na kopesa yo. Ayokaki mongongo na monaki image ya Nzambe te. Nde babengi yango songe. Voilà. Ndeko na ngai, je crois que vous comprendre loko Nzamba zoluba. Mosali na Nzambe nakoki un peu kotuna. C'est que kaka na nzela ya bandoto na biso to liloto na biso. Okoki pe koyeba kobonga na yo to pe kobeba na yo. Mais to koma wana. Amen. Nzambe abengi basali na ebele na niveau ba songe. 1 Samuel chapitre 3. Prophète Samuel.
bobi bien histoire à Anne qui stérile abisaki nzambe soko pesinga mwana akoza na service na église OK prophète Samuel azaki na église na nani na Élie le sacrificateur nzambe akomi kokutana na Samuel na niveau akomi ko benga e plutôt na niveau ya songe pour Samuel alalaki ayoki mbongo zo benga ye Samuel alamuki akimi mbangu pa Élie ayebisi Élie ozobenga nga Élie ayebisi na bengi yoti zonga na pungi na yo amen alali lisusu ayoki mbongo lezo benga Samuel asutuki akepa Élie abi ozobenga nga Élie alobi te natikali ko benga ote zonga na pungi tango et pour la troisième fois Élie a comprendre que mwana oyo nzambe ndazo benga na se yapo na se yapungi voilà ndomoni prophète Samuel lelo akomi prophète parce que azwaki appel na nini na pongi Élie ayebisi tango mungongo wana ekobenga yo ba répondaka boyi omoni azaki na un papa un homme de Dieu oyo azaki na se orientation tala sokoki mungongo wana ba répondaka ngo boyi c'est ça lelo pe mutu nyonso oyo azana ba problème ba songe ba rêve il faut un père un homme de Dieu oyo azana don ya explication interprétation pour expliquer parce que c'est le comment très très important na ba vie na biso ba nzambe bandeko balandi prédication oyo ya ba rêve eza vraiment makasi et puis eza capital tozwa temps ya kolanda yango po ekosunga biso eza na mutu mususu oza na poto yo lotaka bazwa yo passeport nous a nango te puis soko landeli bien romona makama mikanda nous sala ça ba complication à cause ça la 10 ans belé ba sali ba 10 ans ata voya kana mikanda ya batu yemo pona nini ndoto wana lota ke passeport nous a pas noko na mina bombela eza réalité eza moment okolamuka oyo sana nzambe aboto lelo ango amen alors tokota siko na rêve oui na sepel makasi na rêve tolobi eza image to mona katangu tolali mais so totangi na Genèse chapitre 37 Genèse chapitre 37 il est écrit Genèse chapitre 37 verset 5 Bible lo Bible pour interpréter oui Joseph eut un songe Joseph azui liloto il rencontra à ses frères pe abeteli yango na bandeko na ye qui haïrent encore davantage pe batioli ye lisusu ya koleka il dit alobi na bango écoutez ce songe que j'ai eu boyoka liloto oyo ngai leki na bino na nous étions liés de gerbes au milieu des champs kangaki biso maboke na katikati ya bilanga mais voici ma gerbe se leva s'éteint debout et vos gerbes l'entouraient et se prosternaient devant elle. Maboke nyonso bakangaki etikali ya kofanda mengai na telemi pe maboke wana nyonso engumba meli ngai. Amen. Donc awa rêve pona lobaki na kati na songe rêve ezali. Amen. Vous comprenez? Na kati na songe rêve ezali. Songe oyo Joseph arrêvaki. Amonaki bazalaki na bilanga na bandeko na ye ba matiti bandeko na nyoso zaki ya kolala mais matiti na eza ya kotelema ya bandeko na lala ki liboso na ye a expliquer bandeko na ye tala eloko na moni bandeko na ba comprendre que à la longue ndeko na biso oyo akozala élevé plus que biso ole ba sepela bazui ene ba kotiseli Joseph à cause ya nini ya songe oyo arrêvaki. Amen. Rêve na ye aye kozwa rêve pour la deuxième fois na verset 9 talango il eut encore un autre songe azui lisusu liloto ya mbala mibale il rencontra à ses frères abeteli pe kaka lisusu bandeko na ye il dit ayebisi na j'ai eu encore un songe nazui lisusu liloto mosusu voici boyoka le soleil moi la lune sanza et 11 étoiles se prosternaient devant moi. Minzoto 11 engumba melingae. Verset 10. Il le rencontra à son père et ses frères. Son père les réprimanda et lui dit que signifient ces choses tu as eu. Faut-il que nous venions, moi et ta mère et tes frères, nous prosternons en terre devant toi? Est-ce que ndoto oyo loti oyo koyebisa biso lingi koloba ke yo biso na bandeko nonga tata na mama na bandeko noto kongumba melaka yo?
Ah oh là là. Ozomona. Donc rêve ezo déterminer déjà avenir ya moto. Voilà. Et belé ba négliger biloko. Mais votre serviteur évangéliste Michel est là pour vous. Amen. Donc interpréter makambo et trouble ka na butu. Amen. Facilement. Et ba service et ça les ba prière, on va aussi prier pour vous. Awa nzamba zo talisa Joseph oya kokoma lobi. Amoni na songe na ye a rêvé étoile, 11 étoiles, soleil na lune, ezogumba milaye. A rencontré ba frère na ye, ba inie lisusu. Akeko yebisa papa na bango Jacob. Abiseke biso. Ngai papa na yo, na mama na yo, na 11 frères na yo. Tokogumba melao na mabele. Ozaniko na biso songe oyo Joseph azwaki et kokokisama après 13 ans avec comme gouverneur wapi na Égypte. Bato ba négligeaka ba rêve, ba négligeaka ba songe. Nzamba zoloti so que déjà ndozana ozali sous la vie de prière te tala sereke ozolota. Nzamba za bolingo otalisa o que ozokufa déjà. Lukelo minanga po kufa ne sanini elongwa. Mais muta loti ba cercueil au lia bondela abondete lobi nango muta sanini akufi. Ou bien loti si membre moko famille ke abemo ozoela mutu X B Y. Eza poto bondela po mabene sanini esa le mati. Awa Joseph amoni image. Tango mona nini soleil. Tango mona lune. Tango mona étoile. Eza ba image te. Oui oui. Eza ba image. De ba bengango rêve. Eza introduit na kati ya nini ya songe. Amen. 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 Il fallait qu'un père a expliqué. Ça demande un homme de Dieu pour expliquer le problème au yo lotaka na butu. Amen. Ozana poto mo lota lo pa na bino na kin. Osukola pa na bino. Ozana esprit à rétrogradation. Amen. Okoki nyonso sa kunesi koza. Wando ke moyen okende liboso. Pourquoi il no osukola na Kinshasa? Et puis bon tel so que esprit na yo dépend na non. Magoza kuna posa pamba. Au simba mbongo sala ngo lokoti. Donc il te faut la prière pour que ça la délivre. Mosali Nzambe ezana ndeko moko to sola kinaye. Eloko ela musingai ndeko wana vraiment soko la émission oyo akobenga yo pour que Seigneur asala engolo. Ayebsinga mama pasa. Na lali na loti ndoto nazotambola à 4 pattes na memi mutu likolo nanga. Nazotambola na 4 pattes mutango azobeta nga lokola punda. Paka. Abila sutuki ndoto na sutuka mukongo nazokoka kufanda. Voilà. Donc Nzamba talisie na rêve, Nzamba talisie bandokinde ba transformer. Donc ya koma punda. Koma punda ndenge ya butu. Oh Jésus. Donc azan esprit wana est servitude. Ndenge ya butu ba ko utiliser yango na vie na biso mokili boy. Et vous allez vraiment passer pour à vivre vie moko paix. Et pour vous avoir problème de santé à travers rêve wana. Donc il faut un homme de Dieu à prier pour naï. Biso tout ça la service on a la délivrance ya ofilé. Vraiment. Eza na mutu mususu lotaka pe oloti yo lotaka okabolela batu biloko akolia. Yo mutu na yo leksango kaka na basani ozokabolela batu. Prophète okolimbola ndota bongo ndenge nini. Mais yo za noza ozokabolela batu. Ozana na mokili po osalela batu. Mais yo mokomisa elati. Okoma na o serviteur ya baninga mususu. Mais yo servaka. Mais bako servir yo mukolo ni. Il faut que lukasiko ko bondela pono ko renverser tendance wana. Amen. Yo servaki mais yo pe siko ba koma go servir. Ba koma go servir yo mosali Nzambe. Donc c'est vraiment très important. Oui oui. Ba Nzambe bo négliger ba rêve. Amen. Votre serviteur évangéliste Michel Ekouchou. Tango zolo ba rapina numéro zo kotisa mbala moko. Vraiment bandeko bokoki ko zala na contact plus 243 9 98 99 36 59. C'est un numéro WhatsApp. Amen. Plus 243 9 98 99 36 59. Prenez un numéro dans la personnel et WhatsApp. Oh compliqué comme au salaboé pose le sambo tout ça. Bato belé bazo benganga na Europe. Ceux qui m'a bezala qui YouTube ezana qui songi makasi. Makasi. Ngala koyeba na ba commentaire papa. Oui. Komi tu mi belé. To le kanaka pas bato belé mais Amen. Ce qui m'a bezalaki et si quand m'a bezali et bunga na kati. Amen. Au cas le contraire
ngane nazozwa ba plainte ya ba serviteur de Dieu musuba otangela nga ba kombo nzamba yoka kama muta bengi amonika muta poto bengi ye avant la prier lo pesanga 700 euros avant la prophétiser pour nos tinda ya lobi kwango komi ya ba poche na bino basali na nzambe s'il vous plaît guérison miracle babi eko accompagner ba oyo nyos voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom ils chasseront les démons les miracles d'abord au pluriel donc ceux qui ont beau traiter mutu aza na miracle na molimo na nzambe oyo aza revêti aza rempli pas na caché arbonde loko bot parce que bino bokomi ici on dirait ba miracle on dirait cop ndeko moko na niveau ya Europe Suède abengaki nga na problème ya paiement amen na téléphone na bondeli nzambe na kombo Jésus Christ amen guérison miracle amen abika ça fait 1 mois et demi amen vous comprenez amen avanda ayoka bika penza muko mususu abenga bima évangéliste nazokamo na biki depo bondela ponanga amen mais na oki osenga mbongo te koma ngalo bi eske soki ozwi likanisa kopambola ngai nakoboya te yo ozelaka nga na senga yo ozomona sikoyo bafo wana deja babebiseli bana na nzambe oyo bazoya na évangile na ndenge ya solo nzela bakangeli bango banzela mingi à cause ya bisenga-senga na bango nde naza analeki ana futi ozo comprendre moto oyo à cause na besoin à soutenir œuvre nzambe je peux pas lui demander automatiquement Bible lobby tant moto ya ko consulter nzambe akoyi koya maboko pambati et c'est automatique ça peut obligatoirement ceux qui osent nango tu peux le faire ngo ko sala ko peut soutenir comprendre émission o abandoto nanga na obengi to petite explication vraiment la tika ko zabilo côté l'homme de Dieu je suis vraiment touché Dieu m'a mis à cœur na sala bo là ça dérange pas vraiment mosala nzambe tozongi na mama alikamu na biso révélation en atango yo pe ozu eza mbatu mususu oloti lelo esalami pe ka lelo parce que wana to lobango ezanini ndoto de tikotaki donc nzamba lobeli yo que loko esalima actuellement pour ba révélation na songe na rêve eza to conjuga comme on a 3 temps le passé le présent et le futur donc à travers interprétation donc e ba ka ndoto ozu eza ya kala ou bien il y a présent ou bien eloko ekoya amen vous comprenez donc ba rêve c'est comment très très important ma casse ngala banda ko lota mingi na obwaka fili na bale na obeda buta ba mbisi na obwaka ba na lota ngata ba 5 ans de 2002 toka ngana yambi Christ na 2002 na zolota na obwaka ba fili na bale non mais lelo tant on a nos frères na zo gagner ba âme l'église amen na 2010 ba consacrer nga tant qu'un évangéliste ba latina col pastoral dans un ministère nzambe ekolobelanga pona mission de délivrance amen na à partir de 2013 sala musala nga boye mais la sola na mokambi nga l'expliquer ba bonde pona nga lelo on a ko évoluer kitoko amen vous mona donc rêve songe eza eloko mo très très important Nathalie Sibango appel ya Samuel na songe nzamba pamboli wa Salomon na songe avenir ya Joseph pour comme gouverneur nzamba lobelier na rêve babilo busupeza bo ofungoli misu bozo mona penza makambo oui mais ozoza explication mutu lokola Moïse amoni nzete zo pela moto na mezozikate donc eza vision moko ya tikotaki ozo comprendre appel à Moïse qui na rêve na vision tant nzamba zo benga ye na buisson ardent miso bo moto bo moni nzete zo pela moto mungongo zo loba na kati rêve donc nzamba za mystérieux oui image na vision et sangani mbala moko o Moïse amona bandeko balandi oyo nyonso ozwa libaku malamu ya kolanda émission kitoko mosali na nzamba aza wana disponible en plein temps ndenga na lobaka aza wana vraiment pona bino aza wana pona biso yo oyo muto fandaka ozoluka o comprendre te yo olotaka ndoto puku mo bwakasi akona sema kolo sauter yo olotaka nyoka moko boya ye atelemeli yoka mutuna ekabo nyoka za na signification papa na ngoko pesa bana na nzambe le serpent c'est le diable amen ngam komso na zo bonde na bouf na bonde la sija famille nzambe kango la famille nzambe
naye komona nyoka munene alati linete aoseka ngai. Eh, anaconda. Vraiment. Nyoka alati linete abi ba prière nyonso osala wana ekota la monoko langa. Eh, na révélation wana na zui mbeli moko loboko langa bongo ni bango mbeli. Amen. Na kati na niveau mutu ane sauter pas. Na kimba moko babisinga olongi. Ba prière nyonso sala ko ya melaki asanjango. Amen. Donc la révélation c'est le moko très important. Très important. Nzamba va déterminer vie na yo actuelle et vie na yo future. Amen. Zomona. Mutu so luka musala, mais olota Oso sala. ozo sala dia na mutu. Mais na musala moyo yata. Vraiment. Na moi chômeur mais na buto za directeur entreprise. Mutu muso o mona mwana mwasi. Aboti na mute. Mais azolota zo melisa. Okoyoke pe bola nzoto solo ndire maman azo melisa. Moi zé ya mabele. Zé ya mabele maintenant aboti te. Et ça ben biloko moko très important. Oyo ezo senga vraiment bandeko bazana ba cas grave bongo. Babenga to prier les bango. Eza pe yo muto lotaka ndoto otonga ndako banda pena ndako na fondation o mati o tie tipo tie tol signification ya ndako ezaka tombe. Soki eza na batu balotaka bandoto wana mosali na nzamba azali. Benga to eta. O tie déjà pe plafond. Tango tiaka ba porte yo za mikolo mingi tozo ke kota na ndako na yo. Benga o tenga nzamba tasi na lotonga ndako. Ozo beta to lo ke sengo. Donc ça demande beaucoup d'interprétation. Amen. Bien aimé, bino bokozwa occasion kolanda biso. Vraiment Nzambe alingi bino mingi parce que ça va vérité moko boy. C'est pas donné à n'importe quel serviteur de Dieu. Amen. Nathan pour mingi ba oleka awa bazotalisaka batu ba futilité ba Nzambe taw ba kobenga ekoy makambo mususu ezana ser moko benga na Suisse alobi abengi prophète moko. Prophète wana komi kolinga ye. Kasi bino ba pasteur ba réseaux sociaux. Chaîne nyonso sur les réseaux sociaux ezo yamba ba sali na Nzambe ba fo baza ebele alors que le Seigneur nous fasse grâce. Dans des discernements. Toyeba et puis de tozala kaka non Nzamba sunga biso mamolimo mo santu e komi temps na yo o visiter peuple na yo kombo na Yesu ezo finga mingi ça fait très mal le nom de Jésus. Amen. L'homme de Galilée, habitué à la souffrance. Nde kombo wana penza oyo. Vous les faux pasteurs, les faux prophètes, bozo lekanaka nango bozo lia mbongo ya l'homme de Galilée habitué à la souffrance. Yango mo Bible le bina mkola suka ba serviteur de Dieu ba kozala juger sévèrement. Surtout ba oyo ba prophète abandoki. Bozo longolisa basi bazemi. Bozo travailler na science occulte. Ozo ya côté ya na chaîne YouTube. Mais ozo na sa ba drink. Na drink. Oh. Ozo mo. Zambe. Bana batu kuna mbongo apoto eza pasi. Batu babimaka ba 5 heures bakati ba pongi ba osa ba travaux forcés. Atindi mo muke na epo o sunga na mabondeli Nzambe a sunga e a évoluer. Vraiment. Mais yo zimbongo wana okangi téléphone. Ele kana lisuti. Problème ezate basali na Nzambe bolia na bino. Mais Bible elobi tango akoya akofuta mutu na mutu kolandisa na misala na ye. Alobi na biso na Bible etotika na bambuma malamu. Vrai na blé. Nyonso ekola yende. Boye baka ke nyonso bozo sala. Ba mensonge so bozo yebisaka ba na Nzambe avec vos faux prophéties. Oh lelo epandi ba famille. Et même divorce, et bimisi ba phaseur. Et puis marche na bango za pied. Et là, il y a mis ça tout. Et là, on a encore déploré que ce n'est pas un serviteur. Na habité na benga bango ya Nzambe ou bien ya Satan. Et là, quand il bosse ça, impudicité. Na masanga il y a mis balai. Il a esprit ya cupidité. Il y a kolinga mbongo. Il y a mis ça tout. Il y a orgueil. Quatrième, il y a mensonge. 4 biloko hollandais. Et kangi basali ya Nzambe. Ba obima na komba Nzambe ata bazana bo bandoki me ba yaka na komba Nzambe po ba boya na komba Satan directement me bazo yaka na kombo ya nani ya Nzambe po na lakisa ke Nzambe za sukisa Jésus Christ za sukisa bilombi oh bande ko bala ko la suka Nzamba ko ako exposer oui avant que tu me ko la suka ngo abandi pi déjà ko exposer to banga Nzambe biso basali na Nzambe ngaka tangu
na komaka place oyo ami benga Éternel Dieu des armées, Yahweh na mapinga. Eh, soki mapinga kutu ya se ya fachi to banga. Bongo to banga mutu wana, to banga ye, to se repentir. Mosali na Nzambe nyonso oyo akolanda émission oyo, to se repentir. Amen. Repentance exal nango gravité. Okolela pe masumu na chambre na yo. Obona bato bayeba ke oyo zalaki. Même dans ta chambre, ofuka mi otombeli maboko bi Yesu ngai yo na ye. Ngai yo na ye. Na sakali na kombono. Papa na nga betelaka biso lisolo moko. Abi zana mosali moko ya Nzambe azalaka kolinga kokosaka. Azalaki ne mosali na Nzambe te mpiaka ememi na mambo ya Nzambe. Akomoleka na kosala ba croisade ayokola na mwa Dimas na ye. Yo yaka boate, yo yaka aveugle, yo achichichichi ba po makasi ngato na Nzambe la bobika tout ça là. Et comment il pena copine et foulier. Et ko sala mukomso salisi croisade papa na ngai, mokaka tani ya solo aye. Papa biso aza meilleur ami papa biso azali pe un jour fona luka papa na yamba ye et ko édifier bassin na Nzambe o ba osaka na kombo na Yesu et sali ke na croisade wana koka ya vrai parmi na groupe na été mais ya vrai aye papa biso sabi tango camarade na télé mi akangi maboko atali amoni siko ke réalité en face ezoye langa abi camarade na ye abaluka ki apesi ko ka mukongo andi ko sala repentance. En pleine croisade ya munene o bakoka msusu ba uti omona banani mais vrai kokaye afuka même ko sala repentance ya binzami na sala ngoka na kombo na yo et na yebi ke na sala ka mabe lelo oto suki sanga mais kaka kombo na no linga ko yokisa sonité eloko oyo ezo sala ngana koma mosali ya Nzambe ya solo yazo boni na kuna yoki batu bagangi koka sali nini atambo la repentance. Oh là là. Attire la compassion de Dieu. Amen. La repentance, la confession sincère, la repentance sincère. Et makapenza mawana Nzambe kati na mutu. Na sengi na basali nyonso ya Nzambe, surtout les pasteurs et les réseaux sociaux, bossa la repentance et zelo comme alon papa. Toko mi kochite l'émission na biso maloba suka te pona yebi ke toko yamba yo prochain émission bi to révélation nini bandi ko balandi ba ye ba déjà. Bombango au moins tant on beta boy ba misu balandi ba sali misu o ba photocopie ba to ba photocopier ba ko photocopier au moni ba yeko bimisa on a ba révélation belesi selon la délivrance na quoi pe ko ba selon message on zamba otalisa pour na monde sur le plan à venir. France, États-Unis, Allemagne, Russie, plein de nzamba zo préparer sur le futur. Ba pays wana surtout pe na mboka na biso ba révélation ezali o nzamba talisi photo ya ko talisa na bana Nzambe. Nzambe apambola yo mosali na Nzambe bandeko balandi numéro ya papa na ngai ekutu ekozala na bande écran pembeni na ye vraiment bolanda bobenga. Et je sais que combien Nabanda Kutuza béni na émission Kitoko Oyo. Et je sais combien ba serviteurs de Dieu na ba servante ya Nzambe ba ko se repentir ba ko senga mawana Nzambe et makamunyo so tokoyo ki sa satana wana wa elibiso molimo maman. Aelibiso molimo kolinga mbongo tokoyo ki sa esoni tokochana nu Yesu Masia liboso mbongo na simakande Bible lobi na biso to luka liboso bokonza likolo. Pe nyonso ekopesa mela bino. Na pesi merci na mokonzi na ngai oyo azali Yesu Masia sponsor officiel ya chaîne na ngai Shobiso Télévision. Na pesi merci na équipe technique mobimba ya Shobiso Télévision. Pe na pesi merci na papa na ngai évangéliste Ekutu vraiment Nzambe apambola yo nazane sengo koyoka ki ozalaki pe moko na église oyo bandeko nanga bakambaki Mama Vicky na mood na ba 1997 zo beta ba bandite na mbunda grande sœur na Mama Vicky Mama Pasteur Vicky amen akadranga ayebinga na bomwana alléluia un jour na kovandisa nazaki Nicodim vraiment oya kadra. Alléluia, alléluia. Je suis béni na mosali na Nzambe oyo ayebi pe libota ya libota nanga vraiment Nzambe pambola yo. Na pesi merci na Jonathan Mukazi oyo aza derrière caméra na pesi na merci na réalisateur nanga kitoko Denis Mosolo mbongo nzimbu. Na pesi pe merci na ye na pesi merci na
Bras de Bumba les cordons, il y a Chobiso Télévision, on a fait merci na Molonga Nangai, Mike Mukadishik, Nabana Nangai 5, ainsi que na Papa Safari, Mama Kati Pelokola, Zambalola Amonabino, Nalobaka toujours, Soki Yesu Masia Azongite, Soki le roi de rois Azongite, Soki le narcisse de Saron Azongite. Ensemble, là, on m'a passé à Pena évangéliste et Koutou. Lola et mon abino.